bundisa bana na nzambe be po ete bakoya na kati na bikana na banzela mosusu ezobloke bango po ete bazoluka na kososwala innocence na ete c'est que po ete moto azala na innocence na kati na makambo ifai bakotala etamboli na ye ezela makambo so moto mosusu aza coupable na kati na makambo nazotiaka monoko makasi mpo bamonaki ete mabe ezali te me momoni azali oyo alobi ke ata na kati na libulu ata na kati na vale budele nini ata na kati na moto ata na kati na ebale nga na kotiko te eza na bato mosusu badina na kati ebale asali 3 jours na se ya mai me abimi kaka ya pema ya kopema amen bazini mpe ya na se ya mai azili mpe na se ya mai ake me abima na se ya mai na bomoi me asali 3 jours na se ya mai eza na bato mosusu na mbeto hôpital azongisi molimo bazotala ko kwa pema suka nzokana asa kufi ake aye kozonga lisusu po ete eza misere na nzambe moto moko te na mokili oyo boye bamosusu bameka oyo nga nasali 3 jours ya kokufa ale na kosekwa batika kozela bango mpo basekwa kilelo moye basekwa ezali bakenda libere pwete bango bamekaki nguya na nzambe aza nzambe te me yesu masiya mwana na nzambe abi bokobuka nzoto oyo bokobuka ata te pelo bokobebisa te pelo nsima mikolo misatu na kotonga ngo so ekozonga ya kini me lokola bango basosolaki te amen après 3 jours aliwa na ye nzoto nezongaki ya mobimba koleka ya liboso bandeko nzambe aza capable ya kotravaille na kati na yo na badifficulté na baproblème nyonso tu soki motema nezeneliki epa na ye kolula bilulolula oyo ozomona ngo na libanda te ndenge yesu masiya mwana nzambe alasi moko ya vendredi moto atelemi na katikati groupe ya bato ya kote oyo groupe ya bato ya kote oyo basambeli kote oyo boye bato ya misala molili na bapratike magike na bango na makambo na bango bamisolo bazorene na bafete na bango ye atemi na katikati akende kotala kote ya kosambela bato kuna bakosambela baosala sa kuna bato akosangasa bokuta bavoitire mpe ezali okuta mpe bato bazobika mpe malamu atali kuna aokoka bapriere te aokoka abi oyo eza kobebisa ta abaluki ake kote okuna ya bato abakisa te alabi bakondisio eleki makasi nga kuna na okoka te atelemi na katikati siko oza moto te oza mpe malili te otelemi na katikati ozoluka nini na se na mo ozalaka moto akolela na se na mo ozalaka moto abilobaloba amen okolaka bakanganga vinanga babloka vinanga nganga na kobomaka te ifo kaka nakende pa chef de famille ale badélivre nga ndeko chef de famille aza oyo nzambe asali chef de famille aza na balimite na ye quelquefois bapratike ya bokoko batie na kati na ye akindo batie na kati ezaka na limite limite nango mpo ye moko na ye bino kobimimisa na kati baproblème epe na ye te amen soki liwa ekoti na kati na ye makambo na epe esili liwa so eko ekoti na kati na ye nani nono akoza na posa akufa te azala kaka na bujenese nano akufa ka boye atika mpe bozwi na ye atika makambo na ye atika mwasi bana na ye ka boye nani andimaka ngo moto aza bongo amen ese moto andimaka liwa bongo jamais me ndenge nini chef de famille azokufa me liboso ye akufa liboso liwe ekuta ye bino bato oyo boza na kati na libota na ye soki probleme ye bokimi epa na ye soki liwe ye bokimi epa na ye chef de famille ozomona ndenge bato bazokufa yo ozoloba botiko mokolo ye akokufa siko nani akoloba mpo na ye mpo nakufa mpe na ye ozomona keno mayela bato ezokende mosika te ezosuka kokota na makambo mosusu oyo eza aveuglement ozoluka protection ya moto na mosuni oyo ye mpe kuna azoluka mpe protection na ndenge nini yo oluki protection epa na ye ye mpe aluki protection epa na moto mosusu amen mpo te ntango okendekende kwa epa chef de famille oluka protection chef de famille mpe aluka protection mpe quelque part ese bokomprendre yango bongo amen esebi ke chef de famille aluka protection mpe quelque part amen yo ozoluka protection epa chef de famille mpe azoluka protection quelque part yo keluka protection pa nganga kisi pa zoluka protection quelque part pa bote ya zuwa bokonjo wana ya komonisa keno ya zo protéger yo c'est que amuka bokonjo na pe quelque part c'est que yepe azape roko te ya mwana na singo komona keno azala bomo lisute siko yo za na nzambe oyo aseli kolo na se oyo na nzela to maboleya abi oyo akondimela yo tokola kolo pe mobikisi
omuna nzambe ndenge oke mission moto nyonso akondimela koloko babikisi okotie maboko akoyamba molimo mosa ata asalaki mabe bakolimbisamela ye mpe molimo mosantu ode kosala makambo ya minene yango wana mokili mobimba oyo boye epanzali ntango bobango ezali kati na bato ntango bobango ezali kati na bato molimo ezosala kati na bato tala misala na ngoyo eza po te nzambe wana amonaki mitema bato eza polele me lelo mitema bato ekomi na makambo ebele mwana moke aza na AVC mwana moke aza na batension mwana moke aza na baestoma age ekuta baestoma ezalaki te na ngongo oyo ya liboso wana age ezalaki te ya baestoma oyo bato bakomi kozala yango ba20 ba30 baestoma batension ba-AVC na batension ezalaki bato oyo ya bambongo bato ya banini po te bazokanisa ebele amen mais lelo ata mwana moko ya moke o estoma omwana mwana moke o tension mwa libala moko ya modele wana o estoma o batension amen mwa charge ya moke bongo ozobela mwa bongo so bapesa charge ya monene osala ndenge amen osala ndenge yango moni makambo soso ozolulaka ngo kokana no oza nango ya moke mpo ya monene okoka yo nano ozolulaka ya monene oyo ya moke nano okoki nano yango te bongo ata bakopesa ya monene ezoka mboloko ti mboloko na makambo moke bamimisi egare ya mokumba oyo nzoko amemaka ese mboloko na aotelema aotelema te ozolunga no makambo mike te ozolula makambo minene capacité intellectuelle na yo raisonnement na yo ezokritike oyo nzambe apesi yo nano na ngolu na ye me ozoluka ozoya monene oyo pa nzambe ata oforce obundi me soki nzambe apermettre te akosalaka ye moko mpona soki no obundaki me nga na tie loboko te amen ekoza bato moto mosusu obundi na ntongo kaka ozolamuka boye baoningiso ezesuli moto akongo olobaloba bongo o moto mosusu o makolo ezosala te o maboko ezosala boni bisu bajego baje te likambo ya solo sike makambo nyonso to ezaza na vi ya bato na mokili yango moni soki oza otambola mokili kozaka presi akoseka moninga te nzoto wana ezaki okazo nzoto na yo koza na tala soki ozotambola na bonzambe otalika grandeur ya bonzambe na vi na yo okoyeba kokotisa bobango na makambo mosusu ozomona ngo na mokili okomona keno te nzambe aza monene nzambe aleki nyonso oyo ase likolo na se banzambe baza ebele yango trouble ezokota na mokili moye bato ebe banzambe na solo azali te oyo kuna bimi profete na ndenge na ye oyo kuna bimi nzambe na ndenge na ye oyo kuna bimi dana na ndenge na ye amen siki moto na moto azomema na ndenge na ye nzoka nde bao mpe bazoya na misio ya diable bazali ata asali skandale moyaka mwa ezali me oyo aza na yesu mokolo nzambe azotambola na molimo mosantu na kati na ye oyo nzambe azokamba ye okeno meshake na moto ndenge oyoki baboki bango na moto me lokola bazalaki siri na nzambe na bango oyo yesu abi aza fe devora amen ye aza moto koleka bamoto nyonso ntango bino boki baye na moto yesu oyo mokolo moto azali moto anakuta kokanga eloko so moke te me so basali echange te babwako na place na bango okosa kutu miniti te mpo oza na yesu te kati na meme daniel na kati ya libulu oyo ya bakosi azalaki ye moko kosi mobimba amen oyo kosi na yuda oyo aleki bakosi nyonso na mine ntango ka bakosi na batalika grandeur ya kosi tokobanda kofungula monoko wa so tomeka kofunga monoko grimasi ya bakomela biso mbamo balamoko tokanga biso monoko tovanda kimi yango oni bakosi na bavandaki na bokimia bango kuna liko bamona ngo bakizengi te makambo azomona na molimo amen moyebino bomona ezele makambo mosusu bato mosusu bakomekome modele yesu abimisaka grandeur na ye na kati na vi na yo bazotalaka boye moye babouge eza te bakuna batindeli bango babi boni bobotia baretala bi oyo toomona koto oyo bino bomona te yango omonaka monde ya ténèbre eza na bozoba batindi moto kende koboma moto ake kuna meki alongi te azongi kuna lokolo yo olongi te yo moko ozoke lokolo nga alongi te moko ozokende ndenge nini me yo ozotinda biso ozomona ke tokolonga te bondenge nini yo moko okokendaka yo moko te amen malamu yo moko kende ke oyo yakoyisanga keno lokola nga nakende alongi te nga nde nakoleka na esika ya moto wana te yo moko mpe kende omoni ke monde de ténèbre ezokola monde moko ya bozoba soki okomprendre yango malamu te okomona nzambe lokola nzambe asalaka te okomona lokola bokoko nde eleki nzoka nde bokoko basimbaka banzete bakasa banini bakasa banzete anana na sali yango nzambe
soki atie loboko te moi esala Exact. oza na protection moko makasi moto oyo abatelaka yo ye nde akeli yo moto oyo akeli eloko ne azalaka na susi ndeko mwana moke oyo babana oloka baotambola azwi mabele na ye abandi kotonga yango pa asali yango forme ya moto azwi mutuka na ye asalisa atie yango bapine atika mutuka ne ka wana atieti yango ya bapine atie kana soki oyeka konyata mutuka wana kabo amen nakasi solution bokolukela ye ekozala mosusu mpo ndenge akobanda kolela akotia trouble mpona ekobebisa eloko otali mpe eloko ngo azolela o babebisi yo moko tebi o kama belo osangisa abuki eloko na ngai abukela atoki na kolela na moyo abuki eloko na ngai amen tala nono ye aza na zuwa na eloko wana bongo oyo asali mpona asali yo na makila asali yo na misuni asali yo na nini azwi molimo no esusu atie na kati ozwa molimo no tiango na desordre ozwa molimo no tiango na kati ya salite mpo banda kokritike nzambe ana amen mpo banda kokritike molimo mosantu omona ngoka molimo mosantu asalaka te omona ngoka kokende kati na ndako na nzambe zoka ozolekisa ngonga kokende na ndako na nzambe okola eloko mokola ndenge nini kati na bacirconstance kati na badifficulté nzambe omona ebamba mais eza na badifficulté oyo nzambe amonanaka ke no soki nzambe awa te solution mosusu eza te c'est que difficulté ya mwa moke moto anéglige nzambe mais difficulté monene moto aluki yesu amen kati ya kele masasi kaka moto na moto akokima awa na elamba tokoyeba kokanga yango te moto na moto yesu ozokima yesu amen na patela tiki cher yesu wana akomi yesu ya nécessaire na momi akaka makasi me na mokama mokambi nasila lemina nga mpe kobotela depuis ota mpe modela moto angasa depuis nazobota mona eloko te mopepe apama nde ezotambola na yo ozokoya eloko apema soki batieka mwa atunga mokebo fiekerere ozongi kimia na valeur ya mwana na eloko apema na maboko amen soki eloko apema etobokea eleki mopepe so opesi mwana komona ko ozoderange moke asika abwaki mpe eza yesu na ntina te mopepe no okokoma bongo na miso ya bato yo moto ozoboya yesu bato mingi na se na moya awa bokolandaka bango ti bazingisi bilobaloba na kati na makambo na solo luka ozosola solo na ndenge na yo ata basimba so na loboko na nzela liloba na nzambe me lukolo oyebake no nzambe omona alandi aza nzambe soki aza ya solo te kobundabunda te longwa na yo ebongo ntango oyaka na ndako oyaka na eglize oyaka na nani amen ntango oyutaka na ndako oyaka na eglize oyaka na nani ntango ovanda mpe ovanda na nani me ntango ozotelema ozoya na kati na esika ozoyela sosolaki esika oyo nazokende eza esika na so mwana molimo atunaka yesu nzambe na nga esika nga na koti esi awa bazosambelo na molimo mpe na solo okomona bilemo na molimo esika oyo bazosambela na nzambe na solo te longwa mpo tokolekisa ngonga pa okoki kokota na bilobalo okoki kokota na makambo ndenge ndenge me eglize ya mwana na nzambe butu lokola mo yesu apema butu lokola mo yesu azoloba kati na bato butu lokola mo yesu azolotisa bato azolotisa na bandoto mpe azolotisa ezokokisa mobi nzambe mpe azalotisaki makambo ya sosa kaka ndenge nalotaki ndenge mpe ekokisana ebongo nzambe wana kaka na makambo mosusu oyo eza na posa na yo ya mosuni ya basentiment personnel yango wana lokola ezokokisama te nzambe aza esu na bomoi te mokambi mikolo oteka kutu nomona te eloko te mikolo nzambe aboyinga tala soki nzambe aboyiwa mpe melongo na kati na yo amen meme satana na bato nde nzambe aboyaka bango te nzambe ayebi diable nzambe ayebi marabu nzambe ayebi ngangakisi nzambe ebi nani po tayebi ke no bao wana baza bokoza bao wana nde bazosala ke kombo na ngai eza lokumu ese bokomprendre yango amen diable nde azosala ke kombo na nzambe eza lokumu soki azali te makambo mpe na nzambe moye tokendekende ya minene ezali tozaka bato nyonso tu banjelu tozobina bilaka soki banjelu kala banjelu me lokola diable azali satana azali sekuse eza kuna gere eza kuna tozoluka barefuge refuge ne epa na yesu masiya soki diable azali te tokoluka refuge te tokoyeba mpe grandeur te ya makambo na bonza lokola diable aza kuna seke nzambe nda permettre azala meme olobi nakangi ye lelo naboke bisika bikauka jamais okokanga ye te oyo akokangeka yesu masiya na mokolo na ngwe mpo bible ekosi motu te bible ezotambola makambo na solo siko motema na yo na place ovandi
nani oyo boye akoya kopesa bolemu na kati na bomoi na yo. Ndeko soko ozwi bolemu lelo ata na mbete hôpital ya amen amen meme na mbete hôpital ya okobanda kobonda Yesu yokelanga ma limbisanga turose na treni nako turose na treni nakozanga se église te turose na treni nakozanga so pe makabo te turose na treni so obandi ko banyoso tu kokomi na faiblesse ozolingo kende ezoka mo tala ezala ba ndoto mosumu to soko oloti ndoto ozolota ka ndoto masasi bazolanda yo nyoka munene oke kubata ozomona ka nyoka nazokota kaka place ozokende ka nyoka naza aza meme opimbuli kolo obulo pimbuli kolo okomi osaki suno kwa mapapwa mo ozopimbula elembi okomi okita na se ale pereka bakanga kuna amen kuna okokende kosutuka na nzoto wana mawatu amen amen. C'est dit, son mot, oluki mobateli na yo, de Yesu Masia. Et puis, là, tout cas, ndoto wana mbala moko, oh, non, Jésus. Amen. Autant que notre dépend, pour ma qualité, ceux qui n'a so, dans l'ensemble, ceux qui ont fait si moté mané mobimba, ont fait si moté mané mobepa na ye, makamba kosa la yo, na yo moko ko comprendre te, ndiri ni bofeti, les ofunga ma, ndiri bazire les ofu, les ofunga. Na muke na yo, na munene na yo, nzamba kosa la yo, makambo ko lekela. Bana no bakokota na mikakatano, bakokota na ba problème, pote nzoto oyo ya musulezo kwa mutuka. Mutuka to so mi yango ya sika. Ekozala ngonga moko ekoluka ka réparation. Ndabo ngote, ekoluka ka entretien. Ndenge yo kwa mutu asa. Mutazo kwa mutuka. Ndenge azobota na ba problème réparateur azali. Les vrais réparateurs de Yesu. Ata boyote la kisi na musuli mais Yesu fa sou asu. So ça tient le bon côté rien. Yango moni monde des ténèbres. Bato ya kuno kokota na misala oke soki na école soko oke soki na société nini oyoka kuna bakodi mosusu oyo il faut na protection na yo eza bongo te il faut na protection na yo il faut na aide mémoire na yo il faut na boy monde komi évoluer ya polele soko aide mémoire na yo protection na yo nani Yesu Masi abi yo penza place osambela kosambela ndenge nini Poti baluki baye bayo bazomona somo ke te bamona fait Déborah bamona bamona mugana sabanité oza mystérieux oza mutabo monte oza mutumoko très compliqué te ele monanza bezakati no na likaba muri bezakati na yondo pesa ngo valeur soki yo pesi valeur na nzambe te mwenza ba pesa valeur soko pesi valeur na mobali te amen mwenza mobali pesa valeur soko pesi valeur na mwasi te moi pe mwasi pesa valeur eza mokilo ezaka moto na moto ayi ba valeur na moni soko bi valeur ino balanza be pesa valeur soko bi valeur Yesu te moi pesa valeur mokilo eza mokila bénéfice c'est que mokila sacrifice soko se sacrifier pa na Yesu Masia tongo lokola putu na kobondela na komilela yebaki Yesu Masia kotika soko ke sacrifice neza metere mune yango miso molimo efo fungwa tozokende na tango moko ya mabi tozokende na tango moko ya ba problème makasi surtout 2023 makambo ya na 2023 eza ya mobulu ndenge tokota na mobu amen zwaka provision ya liloba na nzambe na kati na zwaka provision ya mabonde na kati na zwaka provision ya maela molimo na kati na bo 2023 okata okota nango ti 2022 kokende koza 2023 sukusu moko ezoya ya na mokili ya biso amen nzambe kaka su asu yango zomona tina mangomba ba problème oh kuna salibo Satan a détruit makambo ebele mais yo Satan a détruit te pote nzoto na za bobo to kolinga bosema na kombo na ye santo yawe muzima tazara ya depoza santo yawe muzima tazara ya kozasi santo yawe nzambe tata wa zaki azaika muzasi tu santo yawe kozasi tu nzambe longisanga telefone amen boso yoto bani yo kobikisa ngai kaka ozima pela masumu nzambe na ngoya na ngai wana kwakika mosika yobana bayini bolese mona yo yakamba ngai yakomisa ngai momona kule akenda etumela nzambe epala nzambe oyo na esengo esepela ngai bato na nzambe betela moziki yo nzambe na nga molimo na nga olelelo
famille.